Ezala mabe. Mwana mystique afumi bena papa chéri le 15 février na brou. Baminde ekufi. Sikoyo mo éclairage public. Aomata avant bapelisa baminda, memo déjà éclairé. Babela bino minda minda, molili molili. Kuna mambo wana ezalaka te. Okuna makambo wana ezala te ndeni? Na Wenge mambo wana ezalaka te. Molili ezalaka te. Wenge eza lumière. Wenge ezalaka lumière. Omona ete Werrason akende pe Héritier Watana, bapesa ye ni lumière. Kuna eza lumière. Kuna molili ezalaka te. Molili te. Oh. Molili ezala poani, kuna eza lumière. Oh. Merci beaucoup. Wenge ezala lumière. Yo mona ata papa chéri te alime vo portable. To na besoin lumière, faut bato bamona na molili mpo wani yo otya molili. Oh, kuzu. Oh. Voilà, oui. Kuzu to ndeni baboma minda re. Faut lumière, faut bapelisa, bato bamona na ndenge balati. Oui, c'est ça aussi. Bato baye balati, il faut bilamba na bango emonana. Donc il faut lumière ezala, bilamba na bango emonana. So lumière ya salle ekoka te, topelisi na ye batelefone. Ya biso le 15 février. Mais eza makambo ya rideau te, po toya mpe kaka na baanalyse awa, okoma oloba kaka rideau, parce que pareil, baconcert na poto ekoma, fo bosala sold out, fo rideau ezala te, poso rideau eye. Sold out wana, totika bamambo wana. Kasi na ndenge bien, na ndenge bene ya faux te. Ntango bapapa chéri, baJB Mpiana babeta bazénith, babeta baolympia, babercy, ba LEC. Mais quelque part esala mpasi ke lelo oyo Zulema, avec beaucoup de talent aza nango, on ne souhaite pas ke aleki kaka boye, eloko moko mpe te malongi etikali. Bokondane na papa chéri kasi afanda na ndako, papa chéri azalaka te. En dehors ya kozala travailleur na entreprise ya papa chéri, il a sa vie. Il y a d'autres vies aussi. Sa vie, papa chéri oki osalaka elomo soki entre patron na domestique, mais famille nini mosusu os'occupe na mwana na bango. Mosusu bato baobosana famille nini mosusu os'occupe na bana na mwana na bango. Kayo bacritique boye, bandobo ozo bayo, bato baolinga te. Public, balinga te. Bacommentaire ezoboya. Non, il y a des fois il faut to souffrir na bavérité. Il y a des fois il faut to souffrir na bavérité. Là, moi je travaille na Concept TV. Yo osala na 1 sur 2 pas. Oui, 2 sur 1 pas. 2 sur 1 pas, excusez. 2 sur 1 pas, osala na nga na osala Concept TV. Je pense que so nga na beli eza Comment? Bon, eza contrat. Papa chéri doit honorer le contrat, ce qui est vrai. Matalanga déjà le 29 awa, 40 jours ekoka, c'est-à-dire tolongwa na kofanda na mabele. Bato baozongela baactivité kaka nde olobi wana. Le roi, contrat ezalaki déjà, producteur atie le 9 et le 10 mai, je crois baza déjà en contact na bureau, parce que kolanda mpe Roger Ngondo abi bakobeta, bakozala, c'est-à-dire déjà ba contact na bureau, bureau mpe ndimi date wana. Bato basombi babillet, bazala bango calme, papa chéri obeta vie eza contrat et puis demande ya bafanatique. Papa chéri akobeta ne concert 40 jours, eza na février, na janvier awa, toza na janvier, concert à la mer 4 mois après, c'est tout à fait normal et c'est possible, hein, papa chéri akobeta sauf imprévu. Merci beaucoup, Alex Ngando. On parle un peu de Wenge Musique à Maison Mère. Quand on parle de Wenge Musique à BCBG, on va directement aussi Wenge Musique à Maison Mère. On sait bien que non, Werrason va se produire le 15 février à Paris. C'est grâce à God approprié to ndenge nini? Roger Ngando a dit quoi? Malgré sortie médiatique à Zulema, papa chéri abimisi kaka budget mpo Zulema azwa traitement. Aza na hôpital te, aza na ndako. Te, azwi traitement na hôpital, non, na hôpital au fond d'éternité. C'est-à-dire ozonga no palais, olala na palais, ozolia. So oza na rendez-vous na médecin, okei rendez-vous, bakisi bakomeli, ozozwa no na palais, oza no normal. C'est-à-dire bato baza wana, mwasi na ye, mama na biso, s'il vous plaît, bomeke. Mama Denise. Mama Denise, taka wana nkombo ya première dame. Donc bamama, mama, il faut azwa mpenza charge wana ya kosurveiller vie makasi. Oye, ça fait mal, hein? Ça fait mal. Babiloko bo bato mosusu na batv, ntango batala bavideo wana, baseka comment moto akokoma na eta bongo, grand chanteur. Ezolema mpe nzembo ne ezobeta, ezocartonne. Grand chanteur. Nzembo ne ezobeta, ezalaka choisi. Choisi. Matata. Roger Ngando alobi yango, Zulema moto akozala na baeta bongo. Merci à tous les abonnés sur DC Impact Télévision. Merci aussi à lui-même, Merveille, que derrière la caméra, je te salue déjà. Et pourquoi pas à notre DG Eric, je te salue, notre papa vraiment. Bon séjour depuis quelque part, notre papa Eric. Et pourquoi pas à la boutique Jimmy Fashion. Je dis un grand merci à la boutique Jimmy Fashion, Motema ya batu, ya Mama Mima. Bon, peut-être toujours, baliaka toujours eloko moko. Babina zandu pour la bien. Pour la ndenge la rapidité, comment on l'a c'est nulle part. Et c'est grâce à Jimmy Fashion, n'est-ce pas? Je suis Mobala Pembe. Babi, vraiment, azalaka toujours wana pe ya Jimmy Fashion. À toi, mauvais Manix, babi, mauvais Manix, vraiment, je te salue. Ba bon début de la semaine, à toi, na pesa bino kabo pona banana bino boutique Jimmy Fashion. Et pourquoi pas Ludovic de Suisse? Joyeux anniversaire à toi, Ludovic de Suisse. Hein? Babi, vraiment, mbotama elamu na yo, Ludovic de Suisse. Une année de plus, ça s'est fait depuis Suisse. Babi, mwana mobali aza na bambongo na ye. Bengi na 7h juste, na 7h15, asololi déjà Ludovic de Suisse. N'est-ce pas Liverpool, la Russienne ya Pembouche? Mwasi ya pembe, tala bapoils ebele boleka wapi. Merci aussi à toi, balobi JM la Canadienne na kati ya ville ya Toronto, la ville est calme. JM la Canadienne, je te salue. Babi, mwa mwasi oyo aye na baprojet ebele mpona mboka, totia ye vraiment maboko, tozwa mpenza baprojet no aza nango, toconsulte yango, ekosala bien. Et merci aussi, bambote ebele epai ye moko, mon papa Jean-Luc Mukoko, je te salue depuis quelque part. Et ici à lui-même, Golf Kizola, le seul producteur oyo mpe basangani bazwi idée kobetisa le président Werrason na kati ya Paris. Golf Kizola, natindi oyo bambote kaka ndenge ezalaka kaka de la part de Lara, petit sœur non chéri. Oyo nazongi déjà, makambo nyonso tunaki ngai wana, vraiment nazali. Aujourd'hui, je ne serai pas sur le plateau, je serai déjà avec mon confrère qui est Alex Ngandu. Je m'excuse, Alex Ngandu, mwana bamama oyo bebiki alobaka bien, le Benjamin de la presse. Je suis déjà accompagné avec lui, on va parler de tout sauf rien. Tokobeta masolo ya orchestre kaka ya papa chéri JB Mpiana, parce que vraiment aza mingi côté Wenge boyebi. On va parler avec mon confrère. Bonjour Alex Ngandu. Bonjour Lara, la ravissante, bon début de la semaine. Merci beaucoup. Bonjour na Merveille, Denis aza na nsima caméra d'internaute tout, mama Afi, mama Masolo ya papa Audace Milandu, ma mère chérie, je te salue, maman Nicole Makakala en direct ya Suède. Azotala biso. Président Jacques, le rassembleur de tous les Congolais na kati ya Evry Courcouronnes. Aza mibale te. Dédicace na ye, ya Sylvie Nzue Njoli na kati ya Londres, femme au grand cœur. Je te salue, ma grande sœur, la maman chérie ya mwasi na kati ya Londres. El Cornelia Ducy du 26 007, mwasi ya tembe na kati ya Londres, sans oublier la prophétesse Paola na kati ya Londres epo azotala biso. Balobi na Kinshasa abiere azala kaka moko, mokonzi ya mboka Patrick Triphasé, courant ya Chine. Donc semaine oyo déjà tozali na kati ya mboka, mokonzi ya mboka azoya. La ville est tranquille, la ville est calme. Patrick Triphasé azosala déjà atterrissage neka la semaine oyo avec force. Donc biso tout na kati ya Kin, tokende marché central Zando na biso na avenue Louvois numéro 69, biloko ya kano déjà eza wana. Patrick Triphasé, mokonzi ya mboka, déjà aza na kati ya mboka. Merci beaucoup Alex. Je ne peux pas commencer mon émission. C'est-à-dire bah, force toujours à notre FARDC. Nous sommes au cœur avec vous, bandeko na biso ya Est ya Goma. Malgré tout, nous sommes toujours au cœur avec vous. Na Nzambe nde tokolonga. FARDC toujours likolo, FARDC toujours likolo. Bobundela mboka, mabele eza ya biso. Goma tokorécupérer nde kaka torécupéraka. Oyo ya biso eza ya biso, eza mabele ya bakoko na biso, tokozwa yango toujours bongo. Alex, un mot à dire pour nos FARDC na bandeko ya biso baza na kati ya Goma. Pour notre FARDC, donc Nzambe abatela bango. Etumba oyo baobunda mpona mboka, c'est pas facile, batiki mpe bafamille na bango. Nzambe abatela bango, apesa bango makasi, énergie, susi wana oyo baza nango mpona kodéfendre mabele, Nzambe amona yango. Et puis mpona bandeko na biso bana Est, na Est wana mobimba wana, place bamassacre, babitumba ezosalema, courage. Bango baza envie, Nzambe apesa bango makasi, abatela bango, parce que toa vraiment na besoin ya paix. Paix vraiment, ya vrai paix. Donc toa vraiment na besoin ya vrai paix. Baforce ebele place bazali, on est de cœur avec eux. Donc tolongola ta lunette, nous sommes tous des Congolais. Oyo ezozwa, oyo ekóma kuna, aya parti moko ya nzoto na biso. Biso bato wana Kinshasa, mais aya na Est kuna, ya na bandeko batalaka biso. Aya na Est, bandeko batalaka biso. Donc toa vraiment de cœur avec bango mpe na baâme ya bandeko na biso batiki biso, parce que bandeko na biso nde bakufi. Donc Congo toolela, toa vraiment na mawa. Nzambe asunga mboka na biso. Bakonzi na biso baza mieux placé mpona bamakambo yango. Nzambe apesa bango mayele po en fait likambo wana nano ewumeli, ezwi mpe temps trop. Esila nano vraiment po biso mpe tozala na kimia. Oui. Merci beaucoup, Alex Ngandou. On parle un peu de matanga. Toyebi ke bamatanga eleki tellement trop na kati ya Kini. Bamatanga ezali mpe bamusicien bakufeli kufeli. Tomonaki présence ya JB Mpiana na matanga ya vieux na biso Dudu Adola, na matanga ya vieux Jossart. Tu peux dire un mot sur ça? Komona ya JB Mpiana, ye moko azalaki en deuil nanu 40 jours ekoki te, mais akesi korendre hommage na famille babengango nini, Nyoka Longo, famille musicale na bango, hein? Nyoka Longo Langa oyo Zaiko Langa Langa ya vieux na biso ya Jossart. Oui, ya papa na biso Jossart, aza papa. Président papa. Président papa, c'est notre papa, notre président. Orchestre, et puis biso boye na ba âge. C'est notre papa. Ah, déjà papa. Oui, na Zaiko Langa Langa ya président Jossart, notre papa, ya Doudou Adola. Tu peux dire quoi sur ça? Ouais, je dirais déjà, une fois on a présenté sous ma sincère condoléance na famille biologique ya vieux na biso Doudou oyo atikaki biso, et puis na famille artistique, particulièrement na Zaiko Langa Langa, na président papa Jossart Nyokalongo. Moi, je dirais un grand merci na JB Mpiana, malgré aza na bien te, mais au moins atali ke non, pasi moko eza mpe quelque part, ake kocompatir, excusez, j'allais dire, na président Jossart Nyokalongo, parce que BCB joyebi ke so okie mwa seben, oyoka yango ezala neti na mwa kizaiko quoi. Faut toloba yango mwa vrai. BCB déjà na esprit ya zaiko mwa ndambu. Donc président Jossart aza parmi bato oyo baloba nini, bainfluença partie carrière ndambu ya JB mpe na papa chéri. Donc yango moni papa chéri mpe atalaki kaka eloko ya malonga oyo il faut asala, malgré mo aza no na bachoc, 40 jours ekoki te ka nde yo moko olobi, il fallait kaka akende mpe koassister président Jossart Nyokalongo. Azalaki mpe ye moko te, tomonaki présence ya tata Mobici Adolphe Dominguez, master JB Mpiana, oyo api accompagnaki ye. Et puis papa chéri ye moko mpe azalaki so na matanga, perdaki neveu na ye. Ah bon? Donc weekend elekeli mpe kaka na kotambola na bamatanga. So omoni bafete ezangaki nango te. Mais ake bafete te, ake kaka place bato bazolela, parce que bon, azala na choc. Donc un grand merci na papa chéri JB Mpiana na geste wana ya ndenge akendaki koassister président Jossart Nyokalongo. Nayebi ke eza bamakambo, makambo eza ebele, bamatanga mikolo eza mwa trop, mais Nzambe asunga, apesaka makasi, bacourage na baartiste tout congolais, parce que baokufela, bakufeli kufeli mwa mikolo, baza na matanga. Bacourage na baartiste tout ya Congo, baartiste comédien, baartiste musicien. Donc Nzambe abatela vraiment, apesa makasi, abatela Congo na biso beaucoup plus. Merci beaucoup, Alex Ngandou. Toyebi déjà que 40 jours déjà ya Seguin Million, déjà le 29 awa 40 jours na ye. Boprogramme nini mpona 40 jours ya Seguin Million? Ouais, on a suivi le directeur en marketing et en communication, Roger Ngandou, hier. Alekaki déjà na batélé pour dire 40 jours, c'est un chrétien. Toyebi bamosusu basala yango neti mwa fête, boye bolie, bomeli, bosepeli en mémoire ya Seguin Mignon état chrétien. Eza na messe oyo eza organisé nde tolandaki jogo ya Roger Ngandou. Messe eza organisé na Notre-Dame de Fatima le 29 oyo. Eza organisé en mémoire ya Seguin Mignon, notre éternel chef, molimo ne pema toujours na kimia. Messe ekosalema le 29. Après wana, activité ekozonga nango. Toyebi te après le 29 wana kaka, le même le 29, soki après messe, soki mwa concert ekozala. Mpona mémoire na ye. Mémoire ya Seguin là. On ne sait pas vraiment trop, mais toyebi ke oyo nano programme oyo ebimi, oyo tolandi Roger Ngando abi, le 29, messe eza organisé en mémoire ya Seguin Mignon à Notre-Dame de Fatima, place wapi biso tout tokokende koassister na messe wana. Bato tu balingaka Seguin, bafamille kozala, baartiste mpe bakoyaka bobomesano. Papa chéri moko mpe akoya, parce que eza 40 jours déjà et puis il faut azonga. Après la mort, la vie continue. Ouais, c'est ça aussi. Alex Ngando, oyebaki vieux na biso Pecos, non? Pas Ecos, oyebaki ye, non? Toyebi ke aza susu te, atikaki biso, mais toyebi ke lelo déjà toza na veillée mortuaire na ye. Tu peux dire quoi sur la famille, na mouvement et place elekaki na Quartier Latin, pe geste oyo Fally Ipupa asalaki komema ye na Poto, kofaire soigner là-bas, pe acontinue toujours na ye kaka ntina demeure na ye ya suka? Tu peux dire quoi? Premièrement, mes condoléances à sa famille biologique. Bacourage ebele. Nzambe kaka moto apesaka, ye mpe kaka moto azwaka. Omoni pema oyo toyaka nango. Nzambe moto apesa biso yango. Nga alobaka ya na motu moko te oyo aza na pouvoir ya kolongola pema motu. Soki ya moto ya mabe, seke Nzambe nde apermettre yango. Soki ata moto ya mabe, so Nzambe apermettre te, moto akufa na ye te. Oui, c'est ça aussi. Donc mes condoléances vraiment les plus attristées na famille biologique. Et puis so totali déjà na bafamille artistique, ka nde na oto lobango récemment awa mpona mambo ya te na biso Dudu, bacourage ebele na baartiste musicien, parce que baoperdre bato, baoperdre omoni bave passe Ekose wana, babeti bambunda. Babeti mpenza bambunda mpenza bien, basali boulot na bango bien. Aleki na Quartier Latin, asali boulot na ye. Courage na baartiste tout, na basien tout ya Quartier Latin. Soki toye kote, olobi geste ya Fally Ipupa, bravo à l'artiste mpona bon cœur wana ya kosunga ndeko. Collègue na ye. Collègue na ye. Bien que esimbi nango te, Nzambe adécidé autrement, et puis asali effort ya kozongisa corps awa. Félicitations, bravo à lui. Et puis bacourage mpe, parce que epe aza na mwa choc. Etalaki aza ndeko na ye, alukaki asunga, abimisi mpe bambongo na ye. Ebongaka esengo ya mbongo ezalaka ntango obimisi ofaire soigner mutu. Moto abiki. Abiki. Esengo ya mbongo ezalaka bongo. Soki ntango omoni ke moto yango esimbi te, quelque part pour regretter, ah, mbongo mpe kufi. Ouais, donc bacourage na bango, courage vraiment, c'est la vie, ainsi va la vie. Merci beaucoup, Alex Ngandu. Tosola moke mpona à propos, tobenga yango à propos, tobenga yango sortie médiatique, tobenga yango conseil oyo tomonaki Roger Ngando asalaki mpona ndeko na ye Zulema. E bato ebele balobi ke non, malobo alobaki vraiment ezalaki te mpona tenir yango sur la télé. Fala aloba nango ta na ndako to na babomba yango, parce que balobi lele ese lave ya famille. Pourquoi yabimisaki yango sur la télé? Parce que bato balobi makambo wana, Roger Ngando alobeli mabe yango place nini? Place nini alobi mabe? Conseil oyo apesaki. Ebongo alobi mabe parce que na télé eki ozala mpe bien mpona koéclaircir peut-être bafanatique mosusu oyo baomona lokola ke net papa Chéri néglige bamusicien. Na télé nde c'est bien. Ngai ntango Zulema vi na biso, je le sali, ntango asalaki émission, ngai ayaki na réagisaki, nga vraiment particulièrement na réagisaki pour dire que eza propre te, parce que Zulema, mission asalaka na BCBG, aza na mille façons ya koattendre papa Chéri mpona koprésente baproblème oyo aza nango. Ce n'était pas que na télé nde falaki Zulema aya alobake non, aza na bapota, makambo ebele, alakisa biso bapota wana ke basunga ye. Non, ntango bando osungi ye liboso, est ce que bando oleka na TV mpo olobake non, aza na baproblème, tout ça, basunga ye? Na numéro ya Chief Seguin Mignon, azalaki na numéro ya Chief Seguin, banda kobenga, solution ezwama rapide. Pareil, aza na numéro ya Roger Ngando. Akozwa telefone na tomboli: "Ah, Joroy, nga ça ne va pas, okangi bafoto, tala, tala, tala etana nango." Joroy obenga mbangu papa Chéri. Il fallait pas aleka na média. Place oyo bato baocomprendre te, peut-être yango wana ere basungaka ye, alekaka na média te pour dire que non, nazalaki na problème boye, papa Chéri asaleli nga boye. Ere akufelaka mwana, excusez, ce n'est pas un sujet oyo il faut tobanda olobela trop, mais eza au moins baexemple oyo il faut. Exemple opesa kaka ya geste ya aide, quoi. Makambo elekaka matanga, papa Chéri nde asala bamwana tu. Est ce que aleka na TV pour dire que non, naza na problème boye, papa Chéri asaleli nga boye, asaleli nga, azongiseli nga boye? Alobaki yango te. Bato ebele ko bazala surpris na video oyo ka nde ebimi kaka ntango. Akufi. Nde bavideo ebimi ke non, prise tala kutu mbongo yango oyo nana Zulema na mwasi ni naopesa mbongo, mais avant ezalaki te. Ezalaki kaka moko eleka kaka cccccc, solution mpe ezwani. Roger Ngando ya moto oyo afandaka na Zulema, basalaka ni entreprise moko. Nde tosalaka na baentreprise ya des fois en dehors ya mosala, ekomaka na barelation mosusu. Toki okutana libanda, en dehors ya mosala, tofandi mpe tosita na biso yo chile, tout ça. So Roger Ngandu ayebi déjà ke oyo eza mambo ebele ekomeli deya Zulema, soki sixième fois, toza étonné, sixième fois. C'est au sixième fois, cinq fois na nyonso papa Chéri asalaka, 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 asalaka. So barechute wana, pourquoi ezongela ye? Roger Ngandu a bien dit, alobi mpe bien, nalobi yango mpo public eyebaka ya papa Chéri asungaka. Donc Roger Ngandu a bien dit mpona koéclaircir public. C'est maintenant à notre vie, à notre artiste Zulema, à prendre conscience. Il est père de la famille. Oui. En dehors ya bana, bafamille biologique na biso batalela biso. Bana kasi, bagrand frère, bapetit frère, bamama, baparent na biso batalela biso. Souci na bango ezala: ah, mwana na biso abonga, asunga biso. Souci ya baleki na biso: ah, yaya na biso abonga, asunga biso, c'est ça aussi. Souci ya bayaya na biso mpe: leki na biso abonga, aaider mpe biso. Koaider yango, okoki okabela yaya te. Moko ozwa mpe exemple, mwana moko ya grand frère, ata grand frère nongo aza na balarme, ozwi, otia ye na palais na yo, yo motu os'occuper na ye, otangisaka ye, esala mpe kaka grand frère bien. Roger Ngonda dit ça mpona peut-être bato baza mpe nzinga nzinga ya Zulema, bameka mpe koconseiller ye, bameka mpe kosurveiller, surtout beaucoup plus lokwa aza sous cure, lokwa azozwa batraitement. Donc balandela ye mpe, asisa bacure na ye bien, et après bacure, bayebaki ezalaka na temps moko esengaka nzoto, il faut ozwa repos. C'est-à-dire pas d'alcool. Nayebi te, namona te na miso soki vie afimaka, esengaka mpe mwa milingi ekita. Ocomprendre, mpo nzoto ezonga en forme, ezonga na état nango. C'est-à-dire oki omona bakopesa 3 mois ya repos ou 6 mois, bacure esili nango, mais otikali kaka na temps ya repos. Na repos wana eza nini? Lia, pemisa motu, lia, pemisa motu, mpo nzoto etonga. So ozongili bavideo ya baconcert ya Papa Chéri ya kala, je ne sais pas soki ozala banini, tala Zulema Bogara. Santé. Oui. Est-ce que lelo Olivier na plus de poids, asi na santé te, beauté ake ekei. Tala, tala bana, mwana Zulema moko petit wana, moki adéranger biso so tosala émission. Omwa santé, petit wana azala nango na beauté. Donc beauté père na azalaka nango, yango wana. Mais sikoyo pourquoi vie on se retrouve? Ça arrive pourquoi tout le temps que ezalaka kaka Zulema asali réussite, Zulema? Est ce que balande azwaka mpenza soin na ye approprié to ndenge nini? Roger Ngando a dit quoi? Malgré sortie médiatique ya Zulema, Papa Chéri abimisi kaka budget mpo Zulema azwa traitement. Aza na hôpital te, aza na ndako. Te, azwi ki, azwi traitement na hôpital, non, na hôpital ofanda internet te. C'est-à-dire ozonga no palais, olala na palais, ozolia. So oza na rendez-vous na médecin, okei rendez-vous, bakisi bakomeli yo, ozozwa no na palais, oza no normal. C'est-à-dire bato baza wana, mwasi na ye, mama na biso, s'il vous plaît, bomeke mpe. Mama Denise. Mama Denise, takaka na nkombo ya première dame. Donc bamama, mama, il faut azwa mpenza charge wana ya kosurveiller vie makasi. Oye, ça fait mal, ça fait mal. Babiloko ya bongo, bato mosusu na batv, ntango batala bavideo wana, baseka: koma moto akokoma na eta bongo, grand chanteur? Zulema mpe nzembo ne ezobeta, ezocartonner. Grand chanteur. Nzembo ne ezobeta, ezalaka Choisi. Choisi. Choisi Matata. Roger Ngando alobi yango: Zulema moto akozala na baeta bongo te. Akozala na baeta wana te par rapport ya aura, rare musicien BCBG oyo soki atie micro, public egangi bis. Ezala baconcert VIP, public egangaka bis soko oyemba. Mais quelque part esala mpasi ke lelo oyo Zulema, avec beaucoup de talent aza nango, on ne souhaite pas ke aleki kaka boye, eloko moko mpe te malongi etikali. Bokondane na Papa Chéri kasi afanda na ndako, Papa Chéri azalaka te. En dehors ya kozala travailleur na entreprise ya Papa Chéri, il a sa vie. Il y a d'autres vies aussi. Sa vie, Papa Chéri oki osalaka elomo soki ka entre patron na domestique, mais famille nini mosusu os'occuper na mwana na bango? Mosusu bato baobosana famille nini mosusu os'occuper na bana, na mwana na bango. Keyo bacritique boye, bandobo oyo bango bato baolinga te, public. Balinga te. Bacommentaire ezoboya. Non, il y a des fois il faut tout souffrir na bavérité. Il y a des fois il faut tout souffrir na bavérité. Là, moi je travaille na Concept Taxi. Yo osala na 1 sur 2 pas. Oui, 2 sur 1 pas. 2 sur 1 pas, excusez. 2 sur 1 pas, osala na nga na osala Concept Taxi. Je pense que so nga na beli, eza kaka patron to patron na nga nde as'occuper na malade na nga? Non. J'ai ma famille. En plus nasalaka, futaka nga, nabombaka. Il y a des fois basutukaka: Alex, tomoni te, oyokani te 2 3 jours boye, ndeni capture, tiens, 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 nasuki, ah, ah, bonne guérison. Après soki bakosala geste, peut-être ye après kosonga mwa moke, peut-être mwa esprit wana ezali. So boni boni aza vieux déjà, c'est-à-dire. Patron akosunga yo na ndenge ya humanisme, ya kibomoto kaka, na ndenge ya kokoli. Ce n'est pas une obligation que papa chéri. Eza mpe fardeau te. Eza mpe fardeau te, merci. Que papa chéri, il faut alandela makambo azolema à 100%, non, na ndenge ya réalité, na vérité mpenza. Mais eza obligation te. Papa chéri osalango na bon cœur, ndenge amesani kosunga bato, parce que asunga bato en dehors kuya bato bazala na entreprise na ye. Merci beaucoup, Alex Ngando. Kolatisa papa chéri mwa charge moko, bato baza pembeni ya artiste émission na biso Zulema, ve na biso, bameka mpe koconseiller. Baconseiller Roger Ngandu, ve na biso mpe alobi ne mpe mabe te. Merci beaucoup. Batia biso mpe na mwa. Okay. Merci beaucoup, Alex Ngano. C'est bien que non, papa chéri, il va se produire en Paris, non? Ouais. En Paris, moi, il y mars to février. Ezalaki concert ezalaki prévu le 31 décembre. Vi makambo BCBG eleki nango, bareportaki yango, tomoni producteur déjà aotia déjà baannonce mpona le 10 mai. Le 10 mai. Le 10 mai. Alors, est ce que le 10 mai na kouta kozala na makambo, est ce que papa chéri akokende mpe? Parce que toyebi ke non, après 40 jours bato bazongelaka baactivité. Toyebi messe déjà eza nango, balandi bazolanda biso, messe eza déjà le 29 oyo déjà. Suivez-nous toujours sur DD sur un pas, tolakisa bino bilili oyo bosengaka, parce que ezalaka actualité oblige biso, faut toya toujours. Alex Ngando, est ce que makambo ya concert, c'est déjà confirmé ou comment? Bon, eza contrat. Papa chéri doit honorer le contrat, ce qui est vrai. Matanga déjà le 29 awa, 40 jours ekoka, c'est-à-dire tolongwa na kofanda na mabele. Bato bazongela baactivité. Kandi olobi wana, le roi, contrat ezalaki déjà, producteur atie le 9 et le 10 mai, je crois baza déjà en contact na bureau, parce que kolanda mpe Roger Ngondo abi bakobeta, bakozala, c'est-à-dire déjà ba contact na bureau, bureau mpe ndimi date wana. Bato basombi babillet, bazala na bango calme, papa chéri obeta vie eza contrat et puis demande ya bafanatique. Papa chéri akobeta ne concert 40 jours eza na février, na janvier awa, toza na janvier, concert à la mer 4 mois après, c'est tout à fait normal et c'est possible, hein, papa chéri akobeta sauf imprévu. Merci beaucoup, Alex Ngando. On parle un peu de Wenge Musique à Maison Mère. Quand on parle de Wenge Musique à BCBG, on va directement aussi Wenge Musique à Maison Mère. On sait bien que non, Werrason va se produire le 15 février à Paris. C'est grâce à Golf Izola. Batie ba moyen na bango, babi non, musique faut ezonga na Wenge, ezonga susu na poto. Kotoka o banda kotoka na kala, ba Golf Izola babi non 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 non. Faut kotoka ezonga lisusu, tolia mpe faut leka na restaurant Golf Kizola, kuna nde misapi, biloko ya kitoko, culture congolaise vraiment ezalaka toujours kuna epai moko Golf Kizola. Werrason va se produire le 15 février, Alex Ngandu, et tomoni ke non, Werrason, le président Werrason a invité baninga na ye ya Wenge Muzika 4 x 4, bacollègue ne. Est ce que papa chéri aussi akozala? Déjà, félicitations à président Werrason, félicitations déjà pour son grand retour, beaucoup de force, beaucoup de force, plein d'énergie pour l'orchestre Mobimba. Totala déjà comment baza motivé, ndenge bazo répéter nde tosala lelo lundi. Ete so émission ekota journée, mais lelo Émission ekotaka lelo, oui. Nde toa déjà lelo lundi boye. Ero soki kiponza british, Wera aza wana. Président Wera solo aza wana, bamusicien bao répéter. Totaka bao bandi barépétition ba lundi, mardi, mercredi, jeudi, ya des fois mpe vendredi mpe, au moins mpe na mystique afuni bao répéter. Donc Werrason aosala grand retour, le roi des spectacles aozonga. Na Arena Grande de Paris. Arena Grand Paris. Paris, Grand Paris. Aozonga wana déjà. Omoni sikoyo batie wana baka bamonstre. Mikolo eleka, bandeko na biso banda osala baanalyse pour dire ke bavie wana basila. Na spectacle lelo bavie oyo basila. Arena Grand Paris. Arena Grand Paris. Donc Werrason aozonga wana déjà, donc bato basomba babillet, bato pena basomba babillet, basomba mpenza babillet mpe moko ayebisanga petit poto ezalaka ya Wenge. Yo ezalaka na petit poto ezalaka ya Wenge, yo ezalaka Wenge, ezonga poto, osentir, kocomprendre ke poto ezalaka ya Wenge. Donc nde na boye naotala na Maison Mère, trois musiciens nakokopere na bango bien mpo bayelanga bafan so toya bana Wenge. Poto ezalaka ya Wenge, donc bato tout bamouri la bonne musique, baweransonite, banzoi, bato ya Club de Star, donc bastaff to soutenaka. Bapeti ya sanka bango bakenda poto. Bafanatique ya BCBG basomba babillet. Bafanatique ya BCBG basomba babillet mpona concert ya Werrason, parce que le 15 février, mosika te, totikali kaka na ba 2 semaines presque, 2 semaines et quelques jours, donc ba 20 jours tolobaka. Basomba vraiment babillet, parce que moni malilo eza na poto. Chauffage ekende. Eke chauffage ekende. Chauffage nena. Werrason. Ah, tika velo bano. Oke chauffe bango. Oya moto ya chaud. Oya moto ya chaud, oke chauffe bango. Surtout na crine moko okolela yo na nani. Wana aza moto ya chaud, vie na biso naza moto ya chaud. Komona sous présence ya Bill Clinton abe aye ndako na bango. Moto ya chaud, ntango na oyebisa yo ta déjà Bill Mpanzi atiani akozala limbonda. Bajamaïque, banoko tu, baparfum d'hiver baosala. Chaud ya mabe. Namona shoro ndeti naotoka déjà na place na bino. Asala grand retour kaka ndenge olobi, bamaster nde bacollègue ne. Ndenge abengisi bacollègue, nabengisi bacollègue na ye. Est ce que Blaise Bula pas kozala? Parce que eza mpe na mois de février, toyebi ke non, ahonora Saint Valentin le 14 février. Blaise Bula azala te mpo abimisa disque ne mpe le 15 février. Ye faut asala promotion ya disque na ye. Wana yo kati ye to ndeni? Nga na kata ye to ye moto abimisa disque, il faut asala promotion ti. Oh, boyebi te ke Ndenge bino bolingi 12 eh. Boyebi te ke président Blaise Bula abimisa disque le 15 février. Esaleli mwa publicité mpe en avance. Mwa publicité. Ezali mpe mwa publicité. Mwa publicité, bapublicité oyo bamwa. Tosololani ate mpo nga asala publicité. Voilà, doucement, Wenge. Ebokasi tosololaki na te mpo nga asala publicité. Maza collègue na ye, ntango abengisi Wenge 4 fois 4, Blaise Bula mpe akozala. Te, ye moko ayebi koya na ye te. Oya te. Tose voile bafase te, mo ayebi koya na ye te. Ye mo ayebi koya na ye te. So yo lingi toloba est ce que akozala poani totia bato na suspense, totia bato na suspense. Mwa mpe ka boye pu abimi aye na ye, ye merveille na ye. Suspense wana eza nde ya Ferre Gola na JB Mpiana. Moko na bango, surprise ezali. Surprise ezali. Mystique afuni mpe bomona mpe papa chéri abimi na bayoji kuna. Papa chéri na bayoji. Bayoji na bisa yo. Chichila olata. Ekozala mabe. Mwana mystique afuni mpe na papa chéri le 15 février na brou baminde ekufi. Sikoyo mo éclairage public aomata avant bapelisa baminda, mais mo déjà éclairé. Babela bino minda minda, molili molili. Kuna mambo wana ezalaka te. Okoya makambo wana ezala te ndeni? Na Wenge mambo wana ezalaka te. Molili ezalaka te. Wenge eza lumière. Wenge ezalaka lumière. Omona ete Werrason akende pe Héritier Watana, bakisa ni lumière. Kuna eza lumière. Kuna molili ezalaka te. Molili te. Oh, molili ezala poani, kuna eza lumière. Oh. Merci beaucoup. Alex Ngano. Wenge ezala lumière. Yo mona ata papa chéri te, allume vos portables. Twana besoin lumière, faut bato bamona na molili mpo wani yo otya molili. Oh, kuzu. Oh. Bala Wenge. Kuzu tondeli baboma minda re. Faut lumière, faut bapelisa bato bamonana ndenge balati. Oui, c'est ça aussi. Bato baye balati, il faut bilamba na bango emonana. Donc il faut lumière ezala, bilamba na bango emonana. So lumière ya salle ekoka te, topelisi na ye batelefone. Ya biso le 15 février. Mais eza makambo ya rideau te, hein. Po toya mpe kaka na baanalyse awa, okoma loba kaka rideau, parce que pareil, baconcert na poto ekoma fo bosala sold out, fo rideau ezala te, poso rideau eye. Wana totika bamambo wana. Kasi na ndenge bien, na ndenge bene ya faux te. Ntango bapapa chéri, baJB Mpiana babeta bazénith, babeta baolympia, babexi, ba LSC, babeta bagrand salle, baWerrason babeta bapalais de sport. Palais de sport, babercy, double zénith. Baye babeti kutu bastade. À plusieurs reprises, babeti so ba 5 à 4 fois. Concert le plus long du monde. Fara Fara Fikine. Ah, lelo ka rideau, tika bamambo wana pampamba wana. Ah, tika bamambo wana. Oyebi nzala oyo bato ya poto bana besoin bamona Werrason sur scène, bamona JB Mpiana sur scène. Oyebi nzala oyo bato bana nango. Barideau nango te, yaya. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Alex Nga. Nous sommes déjà arrivés à la fin de notre émission. Vraiment, bambote na on va soutenir de près et de loin, vraiment. Déjà, na osenga bamoureux tout ya la bonne musique basoutenir déjà baartiste na biso Werrason. Concert ya papa chéri, ntango tokomonaka papa chéri akozongela koposte yango na baréseaux sociaux, tokoya susu tokotiela yango mbanga makasi nde tobanda kotia déjà na badécembre wana. Tokoya susu tokotiela yango vraiment mbanga makasi. Donc na sur 40 jours soki eleki, mpo namoni mwa mikolo mwa bastati ya papa chéri ekomozonga ya mwa bien, ekomosala deya bien. C'est-à-dire vie aose remonter malembe malembe. Donc aozonga déjà malembe malembe, ere aozongela koposte concert, tokoya kotobanda olobela yango lisusu kaka ndenge ezalaka. Mais eza nango mosika, avec salle ya ba 900 place, 1000 place déjà, yango je moke déjà mpona bapapa chéri quoi. Bato basomba billet mpona le 15 février, retour ya Werrason na kati ya France wana. Ezala déjà bien. Je dis déjà merci na olara. Merci, Alex. Pour l'invitation. Ka nde nayebisaka yo, à tout moment soki obengi, au moins ke nazala ya obela so na nanga dispo, santé eza nango en forme, tokozala wana déjà. Merci na Merveille na technique, merci na président Jacques, le rassembleur de tous les Congolais. Consommons congolais toujours, marque na biso yango oyo Moproso, bavente eza toujours en ligne. Contacte biso na banimero eza wana, bazwa bamanettes, bakepi, biloko mpenza, baarticle, bavêtements ezali. Mais c'est joli, hein? Oui, c'est joli vraiment. Oui. Wana napesi Lewis Makengo, donc Lewis Makengo, napesi bamboke, mwana mboka, ye naza initiateur ya marque ya Moproso oyo. Mes sincères condoléances à mon vieux Bob Molema, ah. Perdre grand frère na ye na week-end. Ah, vieux Bob. Ah, sincères condoléances à toi. Ba courage ebele na famille biologique et puis na yo moko vie na nga kati oyebika nde tolokaka makambo yango. Boutique Dame Bijou Molato, boutique olatisaka bino bana basi na Kandakanda, AD référence ex Lambert de Paris, Megatop na Nyangwe 197 référence arrêt Major, Megatop na India A63 sur Kasavu. Merci na Nathalie Ramazani, mon ami, mwasi ya bambongo ebele, la millionnaire, mère ya bajumeaux depuis Colorado, Denver, JBL Kadima, le roi des salles, des fois paraka derrière na kati ya Ottawa, abanda kotala biso. Meshak Masikini, mon ami, je te salue. Maître John Kanza, bambote ebele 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 place ozali. Donc président Gradi Kianda Mobutu, nakoki mabanga na nge epa na yo, président Gradi Kianda Mobutu de Bandala, libanga na nge suki na nga wana. Merci na kasi baki ya bosa ya Sylvie nao. Ya Sylvie Nzoi Nzoi. Merci beaucoup na ngela. Ya Sylvie Nzoi Nzoi, femme au grand cœur depuis Londres. Abanda otala biso. Ya Sylvie Nzoi Nzoi depuis Nzoi Nzoi. Ya Sylvie de nous tous, notre yaya depuis Londres. Abanda kotala biso na Alex Ngandu. Merci à toi, Merveille qui est derrière la caméra, pour le temps vraiment oyo disposa mpona kozwa baélément oyo esalaka bien. Pourquoi pas notre boss, notre papa vraiment depuis quelque part, eh, bon séjour à toi là-bas, notre papa Eric, place ozali. Et pourquoi pas aussi, je dis un grand merci à la boutique Jimmy Fashion, Motema Batuye Mama Mima. Là, directement, je vois mon vieux Manix et pourquoi pas, je souhaite Mobali à Pembe. Et là, directement, je fais un grand coucou à lui-même qu'on appelle Diogo Fadiga Kalala, Babi Diogo Fadiga Kalala, charge na bango FK10, Babi barozwa te, papa Sanju Mukongo bazwa te, Diogo Fadiga Kalala, lamba oka ndongo zolamba, ekosala bien à toile, Liverpool, Munduki Laricienne, Ludovic de Paris et Ludovic de Suisse, Babi Ludovic de Suisse, JM la Canadienne, mon papa Jean-Luc Moukoko, boss de boss, oh, mon vieux, Golf Kizola, le producteur, le 15 février, baoloba nini kuna, tobeta bango ka nde tobeta. Quant à moi, on se revoit une prochaine. Bye.